Ekirindika ezongi yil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 i Ekirindika ekirindika mama ee Ekirindika tala bango wana bana ekirindika na kati ya ndako ya mura Ekirindika Chineke ah te wana ya biso te oh. Ekirindika ezongi ayaya mbote ba papa ba mama ba ndeko mbote ba ranto na ba randonnette mbote bato oyo balingaka ranto na ba oyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bebe mbote ba saint anuarite saint Therèse sainte Ingrid Kabongo bandeko ekiri ndika de retour de retour te mais oyo ezali nouvelle ekiri ndika namoni avant naloba tika nanu totala nanu Tatu babina na mamu bien sur batika biso. Oh papa oyebi ba gout oyo ngai nalingaka wana. Bela bela. Aha! Surtout nzimbo oyo. Zila. Sola na nzimba ulelo kwana lubila yo Pierre Pierre de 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 Banda yango papa. Sola nazui ntango lelo mpo nalobela yo nakobanga mingi sembo mama na baleki sola na mituni naleka wapi mpo na bwali ya Oh Nzambe. soki batuni na bato nga naloba nini Motema motoki ngai bambanda mingi mpona boya konkerose tina nini sola yokosala boye bokoma na refrain mbala moko refrain Mama nakobanga mingi se kobanga na baleki Refrain. Ei Nzambe, nakanisi mokolo wana. Kompani ya Vincent, soki natuni na bato banaloba nini? Nalembi nzoto o motema moto bambanda mingi mpo na boya kokerose tina nini sola Sala boyo. Bongisa nanu ezaleli na yo. Hey! Bobomi ngai ye! Bobomi ngai! Ai! Nzambe wanyi. Hey, Blaise Sai wanyi zidana. Nakukufa. Fiere, fiere. Alors bandeko ekiri ndika de retour ekiri ndika balongoli grace temo definitivement ba gomme ye ba isole ye batiki ye tolia ye na kikedi malika mania ye aye mazobombama azoka soni po alobaki atiki rando akotikela ngo wapi maza na kati wana azolinga obima na camera te bon eyebani penza te po soki azali biso tokoloba ba oyo tomoni tomoni Carmen Odia abendi look ya mamu oyo nauti otya auti obina mpo alingi totya ye na place. ya masirika nayebi te mpo modele abendi suki modele abendeli botango alati mpenza luki bino moko bomoni akati bapoile ah bolimbisanga akati bilamba bomoni ndenge akati bilamba bosantiri ke no ekiri ndika ya tour oyo kotekama eza servi mikolo oyo soki malika azongi vraiment en tout cas oyo akoleka pembeni ya terrasse zala sire bakobwakelo liputa bon lokola tokóma na systeme ya maske soki omoni balobi na yo kaka papa okolata maske te yo moko timba ezali systeme ya liputa mpo natali ekiri ndika ngo baluki babimi na ngo a te baluki oyo babeti na modele ya suki soki mpenza osali kabare na yo otie bango to osali vitrine zala sire ba client okoseka mbongo nalobi te babimi mabe babimi kitoko na luki ya bien na luki oyo epesaka posa ya kobala bango te ça c'est sûr mais posa ya kosomba bandeko nazoloba oyo namoni nayebi te soki bino mpe bozomona botala baluki na bango bazalaki nango na ekiri ndika ya liboso ekiri ndika ya premier tour sikoyo botala na ekiri ndika ya sikoyo ya deuxième republique deuxième ekiri ndika ya premier republique bolongola yango te bolongola te Bo comparer ba look ya Carmen Odia banda ekirindika ebandaki. Botala look na ye ya lelo. Bokende ya Keren Mboyo ata amonanaka ne rare na ekirindika mais tour oyo aye penza po Grace Temo alongwe. Ye azozwa sikoyo place ya Grace Temo. Botala Keren Mboyo est-ce que abimi na luki oyo wana azalaki nango ya mwana ndako rien bokota na lorashu ye moko lorashu kutu ye ata tiki ne na, na forme ya bana ndako ozomona oyo kaka fo kosombe kaka ye deja azala na luki ya bana ndako ya balabala lorashu identite azalaka nango kaka somba kota pona botala ye moko mama Gucci ah ngai Fivette Mayemba e Fivette Mayemba ye mpenza komi oyoka bamama oyo batekaka bana ye moko atekamaka mpe azoteka bana sikoyo Malika Mania abombami soki mpenza aza wana seke soki abombami ye pire mpo ye azali doyenne ya kotekama Malika ayebi tarif na ndenge akosakana te eloko nalongolaka Malika vaut mieux ata moto moko asomba ye atula na ye ye akitisaka prix te amatisaka mpe te ye standard mene kiri ndika ya tour oyo bakotekama ndenge nini mpo bango tu baye na luki ya kotekama Mura lifwandende mura mura tour oyo ozala kaka na moko to yo mpe okotekama mura coach yo nde moto okochaka otekaka mais tour oyo non bango moko bakotekama si bayeba prix modèle batie baluki oyo a te soki moto abimi azwa bango fiance ekosalama nango me azwi fiance mpo ye mpe aprofitaka na nsima mwasi oyo ayebi ke soki nabali ye natie na vitrine nga nazwa na mbongo na nga ya chefodage soki chefodage chafaudage echafaudage bon. Nalongola wana nakota mosusu. Nazoya na mbongo na nga ya livraison. Ye azoya na mbongo na ya vitrine. Te, eza idee mabe te, eza idee malamu. Wana couple na bino ekozala très bien. Ondimi mwasi na yo modèle azali. Ça c'est l'amour. Carmen Odia lukoyo te pesa kende nango na famille ya papa Kiala Kialos motema ya Carmen Odia hey, Carmen Odia yo namoni poto no moto akomemo kaka eza kaka honorable eh? Nandimi meme pas wata honorable eh, honorable honorele biso Carmen Odia honore kitoko naluki oyo te ntango honore ye passe partout Hai Fivette Mayemba luki oyo keba babundisa yo a awa ozwi ndako na Kingabwa kote kuna bamikolo terrain bazali bamikolo terrain batya bato na bango na bacoin ntango ozokota kaka na luki balobi oke yo oza mama zandu ozokota kaka boye bayebi oke yo ozali secretaire ozokota kaka boye bayebi te yo ozali Aisha Okoko ozali journaliste chroniqueuse mais soki okoti na luki oyo ah, ah, ah. Mama Gucci kuna kokoma mama modele kobetama na ndimi te ah luki oyo falo otikala nango soki oyaki na bandal me yoki efanda na kingabwa otie su luki oyo bango kuna bakolo terrain oya kobotola bango terrain bon en tout cas na souhaite kaka bonne chance hein? Ii. Keren Mboyo, Keren Mboyo, yo moko olobi papa na yo biologique abengaka ti na emission apekisa yo nayebi te tour oyo soki papa na akobenga yo ou bien akokota mbala moko na telefone abimelo kuna mpo luki oyo tye Keren Mboyo luki oyo nga papa robo na ya d'accord hein? Na luki oyo botie mpo nayebi bana poto kala te bazokita mikolo mpe babiloko wana o bakarti banini ezosila nango lisolo ya maladi oyo esili nango d'avance si babimisaki aspirine nango soki omeli kaka boye okomi no bien bino kuna na Congo soki nani ekomi te problème eza te soki omoni elingi ozwa yo mela kisa bato ya nyama kisa bato ya nyama moto ezobikisa boremarke te baza koloba ke o oh, soki oza na maladi moko kaka boye soki ezwi yo oleki me boyokaki bien bato bazalaki na badiabete bakei Bato bazalaki na likambo boye bakei. Bata niama ata moko te akei. Nzoka ezalaki nango facile. Kisa bato ya nyama soki omeli yango e multiplier anticorps mbala moko ngan maladi oyo esuki. Ai bon tolobela maladi oyo te tozolobela bino ndenge bokotekama bon lokola tozoloba mpe biloko ya kotekama Tozoloba pe makambo ekoti ndambu ya maladi oyo pe kombo ya bato ya nyama. Nayebisa bino bien. Soki omoni mobali oyo oza na ye alingaka botini te, bakisi moko ebima. Soki omeli yango, omeli yango, ata moto ayeli yo aza na nyama, ekozwa yo te. Mais wana faut bosa bo renseigner bien. Boloba te oyo toyokaki yango pa papa robot, tokesomba na Simba Zikita. Non. Bokende na ba specialiste bakolakisa bino kisi yango. Soki pe bobeti na Google to na YouTube bokomona kisi yango eza nango. Eza nango meli omeli soki moto aye amami kwango edendi esuki yo tikali mobimba. Bo comprendre non? Eh, yango wana nalobi na bino ndenge boza wana Bon, bon. Nayebi te so bokotekama te, bokotekama kaka. Naloba clair bino na kirindika eloko nini boyebi kotekama rando mpe boyebi te, boganiaka par hasard so bosangani. Donc na mokuse kaka boganiaka kaka, boganiaka kutu te, bozwaka mwa succès soki moto apanzaki bino apesi bino makambo. Boyebi moto apanzaki bino ti ye mpe kaka moto azongisi bino. Karine mama YouTube ye kaka apanzaki bino, ye kaka azongisi bino kaka nde alingaka alongola oyo botiaki neti mokonzi na bino. Boyebi ko système wana. Karine Mokonzi alobi te nakoko niata ekipe ndika nyonso te, baza na besoin balia balesa na mibali. Malika Mania abali mibali mibale. Fivette Mayemba akezwa ndako na Kingabwa mais deux chambres. Sikoyo garantie elingi osila nango mpo bapia basengaki ya 6 mois. Yango mama YouTube asali kaka ba modèle asalaka na nga papa robo na yebi modèle asalaka te. Azongisi bino malongoli Grace Temo. Sikoyo ori azongisa bino kaka moke wana abendi ba Keren Mboyo baya mpenza libela. Mais bon, akoki kozongisa bino kaka bongo te, hein? Atiki bino botekama lisusu, mibala poto bazoya. Hey, mbala liboso bokomonana en live papa Matondo, ngai te papa Robo, papa Matondo akokita. Eh, papa Matondo master, yo osomba nani? Mama Gucci. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato Balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.